Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Bokonzi ya Nzambe ekoya ngongani wana bazoluka bayeba date ekoya mpo bayiba basala mabe soki bayebi ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango. Nzambe azwa lokumu tozopartage moke sur importance totina ya koyika mpiko na nzela Nzambe tina ya kokangama na Nzambe tina ya koyokaka mongongo ya Nzambe butu moi tina ya komeditaka makomi na Nzambe tango nyonso po ekolisa kondima na yo pe mutu atikala stable na nzela oyo ya Nzambe. Boyebi bato ebele awa toza koloba batika nzela kosambela po bayebisaki ye ke deke okomi kati na Yesu ozwi bomengo ya mokili oyo okomi riche. Bateyaki, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Alors, tant on dekwa koti nzela Nzambe, akansaki nzela Nzambe soki oyambi Yesu badiama ebandi kokwea. Soki ezali nzela oyo milima be nyonso bakofongolelo miso. Tokolo boyi makambo na bango kindoki na bango alors bakosala lolenge ya babitumba ya modèle nyonso pour que olemba otika nzela Nzambe. Amen. Alors fo mutu ayeba yango ke tozali d'abord kodeside kolanda Nzambe na bomoi na biso na intérêt nano ya diamant na or na mbongo te. Tozali yambo kolanda Nzambe d'abord parce qu'il est notre créateur, il est notre père. Na banzi bomonaka ke eza na bana oyo bazalaka fidèle na papa na ye na mama na ye, ata mama na ye azali kitoko te, ata mama ne aza na bozwi te, ata papa ne aza na bozwi te, me akobenga ye c'est mon père. Alors bana ya lolendo oyo balinga bozwi soki amoni ke baninga batata na bango ba riche ba ministre, yangai tata Bouvier, yangai tata Sentinelle, mwana lolendo akoboya ko présenter tata na ye na miso ya bato ya baninga na ye po amoni ke baninga batata ba ministre ba gouverneur koma ya ye tata Sentinelle, alors akoboya ko présenter bango. Sokola tozalai na moninga moko, moninga wana tango aye Kinshasa awa na wuti mboka aye koyebisa baninga nyonso akutanaki na bango awa ke azalaka mwana mboka te, yaza na ye mwana kini, bapara na ye baza na poto. Alors
Kikongo kutu ayebi te. Sali ke alingani na mwana mobali moko oyo bazali ba mission côté moko. La mission kuna ezalaka basango batongaki mission awa dans mosusu 60 km après batongi mission mosusu. Alors mission wana eza na distance wana ba 60 km. Moninga mwasi autai na mission mosusu oyo pe auti na mission mosusu. Sikoye sali ke ngai na yebani John landai yefse bozo kende kuna. Alors sali ke ngai siko na yebani na mobile pona tangi na mission wana place na botami na yebani pe na ndeko mwasi pona kendo silisa betidi na ngai ya humanité kuna. Alors baiko lingana bisika bayako kutana siko na Kinshasa na université. Mwasi yo na yebi ayiko lingana na camarade ya mobali opengai na yebi. Alors esali ke balingana na bango bolingo na bango. Bolingo ezalaka bato bango mibale oyo famille eyebaka te. Bakita mata kota hotel bima mwana mwasi alobi ayebi ke Kongo te. Ayebi ka lingala na français. Ba parents baza wapi na poto. Te comme bali pe acha espoir yangai babokilo baza na poto. Je crois que le jour ya mariage donc ba avion faut ekita. Nzoka baboti bazali na mission na bandundu na bulungu kuna. Baboti yo ya yo baboti yo bapesi elongi na bango oye na Kinshasa owanga na bango ke bazali na mboka te bazali na poto. Mutu azosepela na baboti ya poto azoboya baboti ya wapi ya mboka ezali lisumu. Donc c'est comme bato wana bakolinga pe nzambe ya poto bakoboya nzambe ya mboka eza lisumu. Or Yesu abotamaki na poto te. Yesu abotami na Bethlehem na wapi na mboka. Parce que boyebi yango abotami na mboka. Mutu azwaki mwa chance akobotama na poto ezali ba Moïse. Po Moïse abotami na poto. Bozoyeba poto abotami na ndako mokonzi, c'est-à-dire esika ya vie. Azobotama mokonzi azo récupérer abotami na kati ya poto. Alors elingi koloba ke tokoki te kowanga na nzambe na tango ya pasi. Tondima nzambe kana tango ya nini ya bisengo. Po toza na bato balinga kolanda nzambe te koluka elongi ya nzambe te. Bango soki ake koluka elongi ya nzambe ake koluka miracle. Ake koluka pa prophétiser pona ngai. Mais ake te kopesa bomoi na ye epai na nzambe na molimo santo. Apesa bomoi na ye ke nzambe a diriger. Ya ake koluka kaka miracle. Yango moni ba pharisien eloko babando luka na Yesu miracle. O Yesu salela biso miracle. Yesu aboyi na osalela bino miracle te. Bo se souvenir kaka na miracle ya Jonas. Est-ce que eloko aliboso mutu akoluka pa na nzambe ezali miracle? Tango zako pema wana eza nini? Miracle te. Tango nzambe abateli ozokola epargne na ba risque nyos eza miracle te. Quel miracle? Ce que yefsi pe bon miracle toza na ngwa wa fo kufa. Bakunda yo toko ya kolamusa yo na cimetière. Aboyi akoboyi. Oteha na ko ya okende libela. Quel miracle? Mabele pasuka. Mbule beta do folo ba mbula beta.
na yebisa mama moko comme na ye Hortense. Alors papa Charles, faut ça la miracle. Azoluka miracle. Mais mama wana papa na bango azalaki na misala mabe. Asal bango boy. Anyongi bango, anyokoli bango. Ti pasi eleki tellement papa linga teka na ndako. Bana batelenga. Alors basangani en famille balobi te photo luka mosali na nzambe moko ko calmer bana bavanda. To luka mosali na nzambe moko abondela nano situation ya papa oyo kimi ekota. Nazokene masolo mibale na ozonga. Alors de quoi baye balobi vraiment toza kosenga Nzambe alongola ta papa na biso na bomoi po azana misala mabe de tozolala te tozopema te 3 asi alongoli yaya na biso moko oyo azalaki na makoki 4 alingi ateka lopango biso totelengana bongo tokoki kokende koteya ye te asi abenganaki bapaster ya liboso asi abenganaki bapaster ya misato bolingi kaka alongwa fo alongwa bazoluka miracle. Alors tosambeli Nzambe alobi Nzambe tata yo mokonzi ya mapinga otonda nguya kindoki eloko pamba na miso na yo soki tata oyo azali mopona mita akobongola motema te asi abengana basali na Nzambe kuna soki azali mopona mite longola ye papa. Amen, amen. Na FC ça va au courant semaine au total makambo kozala ndenge baye kozonga papa za grave tokende kobondela pona ya bika bibato mokili boza ndenge ni bino boyeke Nzambe asala atake bino kaka boye lisusu asala nini abika. Au juste qu'est-ce que vous voulez nakoyate na yebisi bango nakosala nini nakoyate nakeite kolo alalaka te papa asali nini akufi bakundi. Alors liberté ya liboso indépendance ya liboso bazwi bitumbu ezalaki lopango oyo nyonso bateka lopango esali nini esili. Deuxième épisode papa abotaki mwana moko libanda. Alors azwi mwana wana ayaki okotise na lopango na ndako papa bandovana selon la gage ya bandeko na ye mwana abeba. Alors bandeko na ye balobi fo mwana wana abima wana na ndako batia locataire na faire voir bango na bino aza ndeko na bino aza mwana na bino moya abima eza te nakoya kosolola nde na ye po boyokana po babando yokana te po aza ndeko na bino ata abotami na surnaturel ou bien naturellement. Alors aza ndeko na bino kolonga na ye bango pe bandimi mokolonga na ye nasolana ndeko mwasi akota boye bayebisi te pa paster alingi asolana yo ndeko mwasi adongoli ngai, c'est-à-dire lokola moni ke bato baya kobenga paster bandeko na ye o bayokanaka te. Alors kanda wana na bandeko na ye nyonso ezotombe na epai ya nani na paster mazoyeba te eloko paster ayeli ndeko adongoli ngai.
alobi nga pe naza na pasteur na ngai bolanda histoire nga pe naza na pasteur na ngai aboyi tokota nalobi bon lokolo ekomi ye pe aza na pasteur na ye alors azwa pasteur na ye atelema nga pe koto na bango pe tozotelema tobunda bitoni oyo koboyanga ndenge alors ayebisi bandeko na ye ke awa nakobima te mpo nabima bokezwa tracteur ye akobimisa ngai nazotalisa bino nzambe nzambe landa ye mpo na liloba maloba na ye oyo kati nango eza na bikamwa mikoluka nzambe te po okelukika na miracle alors esali ke aleboki luka tracteur nde kobimisa ngai awa na biso bambo ya bozala kimia bandeko basali ve balobi papa soki kaka abimi losambo ebimisi ye tozopesa esika oyo pendant 2 ans bosambelaka awa ngana lobi ngo lopango wana ezali bapuku bampesi nini ezangi kuna bokovanda boye bapuku bazoya bapuku baleka bino lokola bobokolaka bambwa to banyao pe puku wana bapuku normal te bovandi bo bampesi baobima na katru moko tala mpesi donc molili evanda na se anda kuna na se eza na bacrocodile oui nazokataka ndamndam nayebisi bango tosambela tobeti losambo ta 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 amen amen nalobi tracteur baza na posa na yo okende kobimisa bato tozongi 3 jours après ndeko mwasi ye moko akangi biloko azwi mwana azwi biloko abimi ye moko balobi te lokwa ndako yango babando banga yango mpo papa na bango azali na misala mabe na bacrocodile na ye na bapuku na ye azobokola kuna ndako na babando okota te biso bato ye kokota baza batemo tokoti tobondeli ndako wengengi ndako ezali molili okoti ka bolobi awa makambo eza bwana ndako me bapuku batobolela bino sima do bokotya sima lelo lobi bapuku batoboli boche beton bapuku batoboli ndako bato bakomi kokota bakomi pe kokota deuxième effet tokomi pe kovanda wana di mwana mwasi wana Hortense amoni deja makami baleo me azoloba papa sana naza mpenza na verge namona miracle nayebi te oyo amonaki so ezalaki miracles siko alobi nga mpenza na ya na besoin komona miracle mokili esi eza besoin komona miracle qu'est-ce que mokili balingaka est-ce que miracle yango elakisaka ke oyo mosali ya solo parce que banganga kisi ndeko edingwe na ring apanzi motu libumu abimisi michopa bandolia eza miracle te mais est-ce que azali pasteur nakoluka miracle bato bake kokota na kati ya ndako ya banganga kisi nakoluka miracle Christ aboya kosala miracle alors nayebise ozoluka miracle nyonso oyo omoni awa eloko mpe ozalaki motu pasi napesa bino 3e témoignage alors esalaki etan papa na bango akufi bapapa aleki papa na bango atiki buka lopango na papa aleki apekisi bango bapesa te apesa bana te papa aleki na buka lopango apesa te soit bakoteka bakabola mbongo lopango na bana na bakoko Afrika. Alors les jours ya makambo
babenga no papa okoya ocha prière avant to sola po papa leki wana azala na misala mabe biso tozobanga bongo nalobi bon nakoya tangu na ye pona kosola bakoti bavandi naoki mfwa moko ezoloba mais yo koprier pona bango nyonso ndenge nini awa eza bitumba ya kan na kan Goliath na kan na ye David mpe na kan na ye papa leki aza na kan na ye na akendoko d'abord le jour ya matanga bapasteur bayaki koteya bapapa leki wana baofinga bapasteur wana biso toolanda alors biso tolingaka te batouche bato angani ya nzambe alors esali ke déjà mitifa liboso nakangaki bango yango wana lo le jour nalobi bona ozela bango jour ya makambo le jour ya makambo abengi na ye na bondela na oyoki voi oh non yo kobondela so obondeli mpona bango nyonso siko victoire eke na banani yo fo bondela mpona bano ya yo ozokamba oyo nabengi mire yaka benga bandeko no boya bakoti na chambre nzoka ndeko na bango moko aza na poto mpona makambo wana asalaki action de grâce je crois 80 000 francs ou 90 000 francs congolais ayisambo luka pasteur nyonso bokopesa mpona bapriere esalema mpona babitumbu oyo nde batrouve papa Charles bapesa ye bapesi na yesu yango ke moyen abondela mpona bino nyonso eza te so na prier mpona bino nyonso victoire ekende wapi boya na obondela kaka mpona bino mpo boki bitumba buka lopango oyo bato bakufa alors bapapa leki na bango wana bazwaka mbisi batendeli bana na bango mwana asimbaki mbisi abela makolo akoka otambola te biso bato oyo kobondela mpona mbisi alors bana bazobanga mpo bayebi ke batata baza mystike ntango na ye na bondeli mpona bango nalobi molimo okobanga esila esprit azala na bino boremporte victoire bobanga eloko te bozwa buka lopango wana na pete na kimia bakosala eloko te ye papa leki wana abando vanda mpe na ndako mpona place papa na atikaki na bana wana ya bota libanda saleke baye mpe bavandi bakomi papa leki aye mpe papa leki boloba makambo nini boza nango alobi te papa leki biso ya totesana makambo oloba te pesa biso ka buku ya nini ya lopango ya papa na biso mpe ya biso papa leki azwi loboko azwi buka lopango yango mwana oyo azali makasi asala nini azwa bango bazoluka lisuko banga moko tozalaki na ye alobi nazwi yango na kombo na Yesu boyoki oyi nazwi yango na kombo ya nani ya Yesu alors donc Yesu yo kota wana azwi yango makambo esi papa leki ntango akendeki wana abimi na ndako akei akatisi ngambo bazwi buka lopango lelo baza te bazali mais mwana mwasi moko kati na bango aye kovanda lobi donc tembe kaka nalingi lisusu namona miracle miracle atembe boye na moi boye mama mpe ba 12 pasteur alena nte ozosenge miracle na ye fie rappele nga na ba 18h 18h bet nante 17h aye nga naza na besoin namona ni miracle orotance mutu atembe nayebisi ye na minui ya lelo bakopikola yo misu oyo oza nango oyo otalaka bakolongola yo yango tous les deux tongo ekotana okobima miso eza te alobi papa tika baje wana miso na ngai oyo balongola yango nalobi beta kasi ye mpe abeti akei nga mpe
na ke na ngai na bondeli na lobi Nzambe basengi miracle. Alors na yepsi genre ya miracle azanango besoin. 0 muta bando beta krikuna. Papa Charles Zandoki. Papa Charles Zandoki. Azandoki. Kindoki na yo na ngaite. Kindoki na yo na ngaite. Ayego kita. Wanangana zolala na ndako na bango wana oyo. Ezalaki base ya bapuku. Tang bapesi yango pona losam. Bapuku deja bazokima. Ndako na yebisa bino ke puku aleka na yebisi ye. Yo puku ndenge oyo leki wana soza ya Nzambe kende. Soza ya Nzambe te kufa. Puku akufi. Na tongo tokoti pe. Mutu aye butu. Kuna azolo baki. Indokino na ngai te. Tango amoni ngalobi. Bondela pona ngai. Bondela pona ngai. Misu bazolongola. Misu na ngai. Aza misu ango ezame. Azomo na lekola. Ezate. Nini? Nalobi nini? Alobi na moni mutu moko aye. Atenga iloko moko. Pa! Liso bimi. Ateli susu koto. Liso bimi. Miso na ngai. Miso na ngai. Miso na ngai. Abingo. Obando luka. Miracle. Tongo etani. Na bonde lipo na ye. Tongo etani. Mutu azo lenga. Boyoka. Tangu tongo etani ndeko ne moko akezwela eser moko ayako zwa ya mema ine église moko bo. Bi église moko soki ya moderne. Butu wana tangu na lali nazomona nde bayeko zwa ba omeme na église moko na kati ya libulu bakangi basinga mwindu. Tongo ezotana. Nzoka likampe salimi. Ndeko na bengile eser moko azwa ya azwi bakei. Nga kuna na lali. Tano alamuki na toni bandeko na wapi Sero Hortense. Ote tokane ndeko na kosibiso na moni ni ake afeza la ke wen. O ni na libite na bando lota boyo pona ye. Oh ser ne abangi. Ya bandi kimia. Alors tango bango nazongi na ngana ndako wana poeza ye permanence prière na zola la pe wana. Alors tango bazongi prier na bango ayeko kota mbala moko na place to prier wan po a tromper sokini na yebisi tala na butu na zomo na bayeko zwayo ba memio ni église moko boy église ango eza bokita libulu boy église ango boy tala bakangio basinga boy ho mutatika lebi oh papa Charles yo zana bakisi tu ezani le me ya solo ndeko nanga bengaki ngai serte la ye toke bazoyebisa ngai ko yebisa papa Charles te na yebisi bango peke bazoyebisa ko yebisa ngai te ko yebisa papa Charles te so esika toke pe église ango okota bozokita kokita bano bamona église ango bozokita libulu kuna pe ba prière na bango bakanga pe bato basinga ya nini ya mwindu juste otatika lisis. Qu'est-ce que je voulais vous dire? Landa Nzambe de tout ton cœur. Miracle ya Nzambe eza pona bana na ye. Ezali automatiquement pona bato oyo bandimeli ye. Bandimi ko tambola na ye d'office bato wana baza ko batela manakati ya nini? Ya miracle. Amen. Amen. Alors kokangamana biso tozokangamana Nzambe tona basali na ye ezali beaucoup plus na avantage na biso. Mais bato bazo sambela souci na bango ezali bakoma plus riche baleka Bill Gates. Bato baza ko sambela souci na bango ezali batonga ba immeuble pour mokili bamona ke azana nani na Nzambe. Nzambe akabola batache. Nzambe asala ke bokozala na leta moko ya malamu ye akotonga ndaku
mbongo ekozala na maboko na ye ya ko créer ba emploi ya ko tonga bandako pour que bozala bongo te na bamboka ya bato mosusu bongo. Maintenant la parole de Dieu ekozana monoko ya ba prophète ya ba pasteur ya ba sali na ye pona ko pesa kimia na mitema pe ko révéler bato la vie pe l'avenir. Pe parole wana eko jouer rôle na yango na bomo ya bato. Bato mabe bakotika mabe po babongola nini mitema. Amen. Mais lelo vie ba passe ya mokili alors ba pasteur balingi ko zwa responsabilité ya ko sambela po moto immeuble bimelaye ya ko sambela comme na banque comme na boy. C'est pourquoi nde ba pasteur na ba prophète ba moni ke pona sala miracle ba mona ngake na zana nzambe bake Nigeria bake Inde bakoti Congo basimbi bakisi. Alors babandi ko sala ba démonstration oyo nyonso bozali komona po bandima na mokili ke yende azelongo na nzambe. Lelo nalinga ko tal sabino ke miracle ezali point final te oyo lakisaka ke mutu azelongo na nzambe. Amen. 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 Alors nzambe tango toza kondimela ye nzambe aza kobatela biso contre bandoki. Lelo nalingaki kotalisa bino kindoki na bandoki ya première position pe ya première qualité awa na se na moi. Bomonaki na mboka na Kinshasa soki bakangi ndoki bato nyonso basoya na pine po basala nini batumba ye ndoki ye. Amen. Mais sikawa bandoki balobi te soki totangi te bakoyebaka biso, soki totikali salite bakoyebaka biso. Tokende na université ya Louvanium ya Dalazar ya Amérique ya wapi tosala ba université bandoki basali ba université bakomi ba gradué ba licencié ba docteur ba médecin. Alors de bandoki ba s'organiser ba occuper ba poste ya likolo par rapport ya misala na bango po ata bozo boma bato bazolia bino bomona kake wana bandoki te wana batanga ba lettré bato mayele. Alors lelo toza koyebisa bino na mokili ebebi mokili misala na ye nyonso oyo ebombanaki esali nini ebimi. Molili etomboki, molili etelemi. Bokomona ndeko na bino oyo atanga na kotanga na ye a développer occultisme, asimbi biloko pona politique na ye, pona epicentre na ye, pona boye na ye. Alors ezosala ke ndeko oyo aza kosakrifie bato na famille bato bazosila, mais charge nyonso ya molili oyo bake kochango epa ya nani ya noko to ya makulutu oyo atanga te aza na mboka. Or mutu aza kosala makambo oyo ndeko na bino ya député ya bourgmestre ya nani nde koboma bomo ya bato lelo esimbami na maboko ya bato bozali kobenga bevolie batangi ya bato yo bazali na ampleur baza koluka succès.
bato wana lelo bakomi bandoki ya premier degré ya première qualité na mokili awa na se na moto. Amen. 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 Nde eloko wana eza kosala ke nayebisa biso ke tomona pamba te koluka elongi na Nzambe. Koluka elongi na Nzambe eza na ntina na bomoi na biso. Chaque fois boyokaka mateya oyo boyeba yango ke eza lokolo ke na se ya nzete to na se ya ndako moko moi ezalaki makasi ezoswa ntango koti na se ya batole diminue puissance ya moi po moi eswa yo te. Molunge ye otoki makasi chaleur eleki oke okwei na mai na piscine osokoli mai e diminue puissance ya nini ya chaleur ya molunge. Amen. Ndenge moko pe kobondela kokangama na bomo sali koluka elongi na Nzambe kofukama kogene kotosa Nzambe ezali kodiminue koampeshe ba puissance nyonso diabolique oyo eza koluka e déclasser e broyer bomoi na yo. Nde eloko ezosala ke ba puissance wana ezala empêché ezali tango nyonso nazoposa na liboso ya nani ya Nzambe. Amen. Tomimonaka pamba te kosambela Nzambe. Ikobanzaka te ke po sambela Nzambe Nzambe ayoka losambo na yo il faut zala na cathédrale. Il faut na ngomba mangengenge, il faut na luzizila. La Bible dit entre dans ta chambre, prie ton Père qui est dans le lieu secret et il te les rendra. Nde bomona bato mosusu na mokili atangi aluki misala na ba société bazuyete ne moto wana créer moi société na ye ekolipe ekomipe akomipe moto. Amen. Yesu ayaki kolakisa bato losambo te kaka na biti ya kofongola ba église moto nyonso pasteur moto nyonso prophète aye kolakisa bato losambo pour que moto abika libota na ye ebika voisin na ye abika biso nyonso sala nini tobika. C'est pourquoi ce qui lelo to lobi bon mangombe ezokanga moto na moto azosambela na ndako ba pasteur bokotelaka ya ofele l'état azopesa bato espace na chaîne ya télévision boteyaka ya ofele organiser conférence ya ofele mbongo ekota te bokomona guerre kobima guerre kobima pona nini parce que intérêt ya travail ya Nzambe lelo eza kaka basé sur mais c'est l'argent mbongo kaka. Amen. Kaka na intérêt ya nini ya mbongo bolobaka amen. Comment jouer la bande kende amen bozongisa. Alléluia. Ce qui fait que sur 100% 5% ya bato baza ko évoluer na mokili sans sorcellerie. Alors bafricain bakanisaki ke ndoki azalaka moto mwini na bafricain mondele ya misala présenta elongi na ye pembe mais or bandoki ya degré ya liboso lelo ezali banani mindele bazali bandoki ya liboso lelo mindele. Alors nde bozo yoka tant bozo yoka ke tant bozo yoka ko lisanga ya ba franc-maçon bola nanga yao lisanga ya Rose Croix ba groupe wana nyonso ezali groupe ya banani ya bandoki boyoki bandoki. Donc lelo ndenge bomona ke États-Unis boza kotosa ngo ke grande puissance boyeba yango lelo ke États-Unis azali grande puissance par rapport ya nini ya kindoki.
bozoyoka ngai boyoki ngai États-Unis a une grande puissance par rapport à nini ya kindoki. Donc chef ya bandoki ya monde na minute oyo ezali Donald Trump. Donc ba président ya monde la plupart sont des sorciers. Ozoka ngai nazo démontrer bien. Tangu tozo benga ndoki pona biso aza nani? Ndoki azali mutu oyo azali koluka moninga na ye mutu asala nini? Akufa ye amela makila ya mutu wana, ye a bloqué vie ya mutu wana et avancer te, anuire santé ya mutu wana, ye alzoluka azala malamu, baninga na ye bazala mabe. Alingi amona ta yoka kuna na libota moko abali. So yoki ke moko abali fo asala kindoki na ye libali sala nini? Ekufu. If akanga mabota nde ndoki. Alors soki botali lelo Kinshasa azali capitale ya bandoki nyonso ya RDC. Kale ezalaki bato bauti mboka bandoki menasali etit capitale ya bandoki eza Kinshasa na Congo awa. Donc tous les sorciers ya modèle nyonso baza wapi? Ba sorcier baya ya bantano ya bangal ya bashwayi, modèle ya sorcellerie nyonso eza. Mboka koto biso na mboka toyeba ike kindoki ezala na lopango wana, kindoki ezala na porte wana, kindoki ezala awate soki bolukelo mwasi bazoyeba deja kitoko luka wana. Mais lelo na Kinshasa bolukelanga mwasi okezwa ndoki pona nini? Po adresse bandoki ezoyeba na lisusu te, mélange homogène salemi bilongi nyonso ekomi bote, mutoko ya mabe lisusu azali te, savon esi ebimi, germon leye. Alors moyen koyeba lisusu nganga kisi ndoki ezat bandoki pe batangi classe na ba université kimbangiste na ba cardinal malula batangi atie veste atie cravate, bandoki bakomi ba pasteur soki asimbi parole de Dieu awa bo okondima te, mais na kati na yaza nani ndoki. Bandeko nde nazoyebisa bino attention. Amen. Que sepela te ozokende église kaka pa pasteur tianga loboko ngana lingi loboko okuna église wana bato bakweyaka kuna baparlanka langue kuna. Attention keba. Amen. Keba na église kuna église ba prophète soki okoti kuna babandi ko salobo babandi. Attention. Nazo poser bino question. Soki moto azana kindoki ona kena ba prophète wa lobelanga soki nazana ndoki moto azana kindoki yemo wako meye bataka zana kindoki siko yeba bandeko boksala keba 5% ya bato bazo luka bazo forcer ko luka ilonga nzambe en esprit et en vérité, mais millions de personnes bazana kanya molili. Amen. Ndoki azali kolinga te moninga sala ni bon bobo yebisanga présidence na gouvernement ya Congo eza gouvernement ya nzambe to ya bandoki boko toko douter nani balingi te mai ezala bien bomela, balingi te courant ezala bien bomonaka lumière, balingi courant ke bapese ba remplacer, balingi te salaire ya bato ezala ya fonctionnaire mataba koma bato. Soki bamoni diamant ezawa balingi basala diamant bakoya babomi bato po babimisa diamant. Bakolo bateke totongela bato bandako bolongwa bokota wa matière ezawa totonga mbo non boyebisa biso bandeko ba présidence nyonso ya monde ezali présidence ya banani les sorciers. Pourquoi ba sorcier ba occuper ba place wana po bana na nzambe bazali distrait
Boyoki, ils sont distraits et balancés mitema na bango na bolingo mbongo. Ba pasteur. Alors pasteur tango a lancé bolingo na ye na mbongo, soki partenaire moko a koti ata zandoki, lokola ye na mbongo, moyen pasteur a kipe ta dame na ye e kozala te. Omona pasteur komo nyokola bato bazana likabwa nzambe na église pour favoriser bandoki mais bazana mbongo. Omona église esalini moto ezosala nini esili. Nde mongo na koti. Amen. Zala na confiance na yo. Ndengo zo banzambe bo bondela kaye. Koyeba nzambe ko bondela ye. Oyebi ko bondela, oyebi ko lop. Nzambe batela, nzambe bondela. Siko somo wanini. Ok, luka miracle. Miracle la nini. Amen. Amen. Quel miracle. Nazob sabino ki ba pasteur ata ba luki ba démonstration ya miracle. Na Congo yo. Oye na somona yo kotonga immeuble. Lokuta zo kosayo. Kotonga immeuble il faut mboka ezala bien. Boyoki kolia ya bato. Kolala ya bato, classe ya bato. Ezana maboko pa pasteur te. Ezana maboko ya l'état congolais. L'état nde asalaka ke tatonga ville oyo na cadre ba terrasse po bozinda te. Mais pas pasteur. Be rojo esalemi. Mbule ebeta. L'état ya tongite. Yo on a sali prière awa. Be rojo oyo simba te. Donc mbule kobeta lisusu te. C'est autant mbule kobeta. Rojo ko salami. Oko bima aventurier na prière na yo no. Pasteur akoya asambeli pour ne rejoindre tes na milimo mabe. L'état akoya na mbongo ya l'état ya bato nyonso. Ache terrassé, abwaki mabele, baloni pelouse, baloni bambou de Chine, érosion salinine, et kangami. Amen, amen. Érosion kangami. Toko exemple moko. Toujours ba malade nyonso bazana ba hôpital. Toye tokiti bangwao. Tolebi bon makambo atonga te, makambo akizite, ba pasteur to sangana ka prière. Ba malade moso ba okufa. Boyoki? Parce que c'est Dieu qui a partagé toutes choses. Malade, Dieu est capable de faire la motomakila. Dieu est capable de faire la motomaï dans d'autres. Mais il y a pas moto à passer ma yele que munganga. Jean maï salao, Jean boy salao. Amen. Il y a des cas et c'est quand tu prier boy. Bon, tu t'in pequené dans l'hôpital, bah ça le examen. Il y a aussi des cas minganga kuna ba mourir. Domaine oyo ezo simba na bisote kende ko luka basali ya nzambe. Amen. Donc beaucoup tate na distraction. Ya pamba ya religion. Les sorciers sont dans l'église, ba comme ba pasteur, ba comme ba révérend, ba comme ba monseigneur, ba comme ba évêque. Ba représentant légal ya ba confession religieuse ebele bozomon des sorciers pour nanine alobi ba yeko yebseke yuso vandi bosi ba olongola yo simba ba continue occultisme akeko simba akomi na molili asalili sangana bango ya molili bolobaki 5 ans bokolongola ye mososo akota 5 ans ekomi boy ekomi po asangana lisanga ya nani ya molili banda tikala pikla wana alinga ba synode te. Bino kansi normal. Mulili. Amen. Lelo na monde. Banani bazoboma bato ya koleka. Nani koyeba? Ba politicien. Kolobi bongo. Kola pambola yo. Bato bazoboma bato ya koleka na monde. Sont de qui? Des politiciens. Bandoki na mabota na bino bazali. Bozwa na libota na bino. Aneo eleki na aneo. Bokufi combien? Mais bozwa bato bakufi combien d'exercices oyo depuis to bana Mobutu mokonzi. Ti Mobutu ake combien de bibembe na pouvoir ya Mobutu. Bandoki na famille na biso bakufa kabongo. Ata Joacin aboma bato na libota na bino. Mobutu a koti na makila abimi nani na makila musée azoya bibembe boni na nzela
ya bato Moza Longwe Joseph Assalenine à côté depuis Joseph à côté ti le pouvoir expirer ici là bibembe boni c'est comme beaucoup yako yef sanga ke bato wana oh il est pris pour akota ke na mission pour akenda ke na gimbangiste pour akota na catholique boso comme ça ke ya biso président assemblée là ko sambela. Les politiciens sont des hypocrites, des vrais sorciers. Hein? À quelle prière Natongo, aïe n'a pas quoi battre Koufi, à Zopé sa meeting, et dans cet incident, il y a eu seulement 2 morts. Or, na Kachokuna, 50 morts. Le Kouta, mais à où tu connais aussi? Menteur. Alors, Bango Bango, la politique. Azamayele la politique. Quelle politique menteur? Alléluia. Les vrais sorciers il y a siècles, il y a temps, sont des hommes politiques, des politiciens. Bakoki ko vanda wa, ba cibler, tozoke boma na grand marché. Ba créer rubrique, ba lati ba bilamba biteni, ba kekuna ba créer ba bomi. Ba kozwa assassin azana na prison. Bimisi ba PCR ake abomi muto bango ba siblaki bazongse na boloko bakangie bakosi ko sambisa ye ente yenda abomi nzoka zalani na boloko bazui muto a boloko batute les sorciers nzela nyonso bakozwa bakutana moto ya nani ya nzambe nzela nyonso ba sorcier bakozwa contre yo bakutana banzoi ya nani ya nzambe bakutana banzoi. Alléluia. Amen. Sont des sorciers. Obama sorcier. C'est bon, bien. George Bush pendant qu'il ndogine bando pelana milinge zoli. Bazo sala ba complot na bango na kati, bazo kwesa ba immeuble na bango ya Amerique, bango pe na kati. Mais azozo manduki ake na Afghanistan, Pakistan. Mais azobo mabato on dirait asubu manete aokata matiti motema nini oyibi soza na kindokite mama blande okokato boma mutu même ba médecin oyo balongolaka basi bazemi baza suspect bomona ka médecin moto ayi na zema longoli lokuta mingi bandoki un médecin qui prie akosala ngoti ngana bomelaka yo bato akosala te obali mobali te ata bino bato bolingaki makambo ozana makambo ozwi zemi ukende bo tolongola nini ntango kolongola wana makile sopani bobomi te seko bokanisa bokokana nani na mosali na nzambe nani doki te bobomi te bobomi mwana siko bosala net ke mwana wana akomi mutu siko yona mobali bozwi mbeli bokati ye boyoka ndenge nini mais lokola eza makila fongola ye école makile sopani bozomona ke bosali eloko te mokili esimami na bandoki. Amen. Bandoki les hommes politiques toujours idps bato boni ya bomisi. Est-ce que ba militant bakoyeba ke ba sacrifier kabiso na complot ya pouvoir na opposition ba militant bakoyeba te les sorciers ba vrai sorcier alelo moto akomi so amoni ki alenga sacrifier bato na pété face à la politique face à la succès belé bozomon ya makila bato soki bomoni kaka mutu akomi président de la république boyeba ke mutu oyo mwana mobali oyo ndoki mwasi na ye ndoki bana na ye makila ya kindo bomona te bana ba président nde bakomaka Kadhafi azokola ya ye mwana colonel umeki akati yo Mobutu azokola ya ye bana ba Saddam Hussein bozo yoka wana motema eza te akoya nzela zwi ya yo mwasi akeli soki omeki lobi azoboma yo
bana bakonzi wana babotama na nini na biloko na biloko bandeko tozana intérêt ya kokangama na nzambe. La plupart ya bato qui se donne la politique de sorcier ata bomoni azokosa ne Kabila wana ngasoki na koti na landa yi politicien moko olenga nkoi azoloba Kabila c'est le microbe, Kabila za microbe ba ministre na ye baza lokola fièvre nga na ko soigner fièvre te nga nde na ko attaquer microbe. Kabila microbe siko yo tant yo yebike Kabila za microbe, est-ce que kolia na ye, est-ce qu'on négocie na microbe po microbe wana soka ko salani lelo lenga nkoya loba Kabila za microbe lelo ye na Kabila les amis siko microbe ayebite ko benga ke microbe akokrobe yo boyeba ke Kabila kokrobe nani olenga nkoyi boyoki ngai akosalani akokrobe. Je vous dis la vérité, talanga soki na sali politique non nakosunga bato parce que mayele ya politique ezali alors bana na nzambe faites attention. Député moko aye kuna boya ozimwa polo yo pozo ke denda muto yebi kati na yete azoluka bato na ya ko sacrifier pona ki député na ye ozoke olati pe polo o Claude Kadim o Montozo ya nini ndoki wana tango zo pesa ye vo salile publicité tango ake abongi porta ndako ne ko to komona ngoti ya nini oke lexangonga ya nini. Amen. Nokende te kota te nani wana les sorciers. Alléluia. Donc bandoki ya liboso lelo organisé ya koboma bato ezali ba politicien. Soki bomoni kaka mutu akomi politicien boluka boyeba uti wapa bandi wapi tango akoti na lisanga net biso ndenge toza. Il n'y a pas de politiciens wa ya biso balebi basambela basambela wapi basate pour botanga komo nga botangela kombo politicien asate boyoki ngai. Donc bango nyonso poto pesa bango confiance il faut baleka na délivrance na ntubela po bazana maboko na makila ya bato na maboko makile zoganga. Les vrais sorciers bandoki ba s'organiser batangi ba classe balati cravate bazotambola na ba jeep nde po ba sacrifier makila bato. Alors eza lokola ke soki ba politicien ba bomi na guerre net eza nango normal eza na guerre c'est la guerre. Mais kaka ba politicien wana soki yo bimi na balabala bobundi na mutu obeti likofi akufi police na ya kangi yo magistrat na ye mbango kende na boloko, n'est-ce pas? Kasi police bakanga président, police akanga ba ministre te bakanga bango, bakanga bato baboma bato na ba marche non bakanga bango parce que même si yo vandi moto aye ko provoquer yo aye na mbele akata yo o se défendre okati police akanga yo. C'est-à-dire il faut bango pe bakanga matango ezalake ba pesi permission moto asala marche ba ye na marche police na bango ye beti moto masasi faut bakanga ba police wana bakanga bato apesa e commandement. Nous sommes que tozana na problème parce que nous sommes en face l'équipe ya ba sorcier. Alors lié ba prophète ba combattre ba sorcier, ba prophète na ba pasteur ba omema bino na distraction ya miracle fabriqué ou yo ba prophète na baza ba sorcier en collaboration na ba sorcier ya politique ba distraire bato. Kimbangi sa distraire bato, aseka distraire bato, ba moname e distraire bato, ba distraire bato. Okomona ba vandi boyo toke na stade, toke bonde la pona mboka, toluka kimia. Kuna na kati okuta bana ba leader ngo yo baza ba conseiller ya bato wana. Oyo akoyebseka na mokuse ke Bible lobby, celui qui tire par l'épée mourra par l'épée. C'est que non mora semé, il est moisson akoyebsaka ba konzi wana. Mais te akoya yaka na bandimi na yo yaka bakembangisi ba yena ba fanfa bon mbule ko beta ba poli Bible poli nzalelo ko koli ezate ba komuluka ba transport. Non
Nous voulons un autre Congo. Nous voulons le lenge ya bato mosusu, le lenge ya bandimi mosusu, o bazali prêt ya ko sauver ya bango mboka. Alors, yeba ke kokuta na le bon Dieu, ko yeba ko sambela nzambe ya solo et ko batela yo contre manduki ya mokili. Mokili e poli, mokili e salinini et baby de préférence ko zala na nzambe. Place nyonso le kame kokuta yo okende longona nani nanza parce que 95% na mokili sont des sorciers. Alléluia. Mon colonie to kokuta un président de la République à koti na bokonzi sans que citoyen na ye moko akufa. Na nzela na ye. Mutu akufa normal abelaki. Akutanaki na accident. Quand Amen. Quand yango na zep sabino ke soki lelo bomoni moto na linga le moloto lokuta alingi po azate tango azalaki alingaki ye lingi Yesu Masia lokuta bandoki balingi yete ata bozomo ba ministre ba gouverneur bango na église mensonge ka ba soda na bazana église soki Yesu azali lelo bele bazolo ba azocha bango panzi likolo kasi baya kosambela na biso ya solo penza balingi nzambe baya kosambela na biso bona nini bazobanga nga colonel babona nga kuna na pasteur wana te ya kabo ba lobaka ngana za contre l'état ba okanga bakangelo nini to te yo Yesu asolo baya ba ministre na ba gouverneur na baya kosambela na biso aye pe akangi motema vanda wana yoka biloko asala pe inane ya prière baya bakenda koluka bisika oyo bazo flatter soki ya koti ka boy pasteur olenga pesi cher ko pasteur moko na kimbondo oke pesa général kani ya ma cher siko tozote ya nzambe général zana cher na ye à la police ye ko pesa ye tamba pesi ma papa ba mama bana na bino bakuluna boti ebongo papa sa kote ya teke ma papa bo calmer bana na bino bakuluna faut ba pesa cher ko comme évangéliste to pasteur to prophète ko banga ko lenga olenga ni amen mwana nzambe ko banga ka eloko eso za likamna moto oza nyongo wa moto tenge na za na nyongo wa moto te ote ya boy ba okanga yo na nyongo wa moto. Alléluia. Ndebozomona les sorciers qu'ils sont bazana haine na jalousie ya bana na nzambe. To na guerre kaka moko entre les faux et les vrais. Boyoki ngai entre les faux et les vrais. Ndebozomona bela bato. Alubina forcer vina ngeza la malamu. Na présenter offrande ya bien pa ya nzambe. Nzambe andimi offrande na ye. Ndoki moko ya kayende ko na ye ndoki. Api koma ya ye offrande bandima ya ngai baboya. Eboye talinga. Sala makamu na yo eske talinga. Si ça lokola lelo. Ba miso ba poni ko boma bat. Biso to poni évangile. Sala vi na yo. Biso évangile pesa biso permission ya koteya. Ya ko bimisa makambo ebombana na mpwasa. Toteya yango. Siko yo kotika ko boma bat. Bino bozote ya bo nalikamni sala au service na bureau de yake aner na yo sala yango don bandeko nzambe ya batela biso nzambe ya pambola biso nzambe ya bundela biso. Nous sommes en face des sorciers. Amen. Même bana bo batela ka bana utika bana n'importe qui te na quartier na batako footela beaucoup de sorciers bandoki banguna uzomona to bana mike bayena kwena bino bazobeta tubaje ko saka tu bandoki kindoki ebele donc mokili baby mokili poli mutako bika oya okangama na nani kolemba nzela nzambe te ato zangi ya kolia
rien ne nous séparera de l'amour de qui? De Dieu. Ato zangi ya kolia. Kolembate. Na kosambela lisusu te. Po iloko na senga ki nzambe nazomona te. Kosambela te. Fanda. Fanda bandoko baya ko ngunza yo na butu. Fanda. Et puis combien de fois Dieu nous protège? Et là, kabolanga pour na jouer loko kolia te. Pour na jouer mbongo te. Pour na sali mosala te. Ndena tika nzela nzambe. Nzambo akelanga simbelinga souffle de vie. On a tiki kosambela po. Amen, amen. Ngana kotika te. Ata bino bobangi bokimi ngana kotika te. Kotika te. Bandoke oyo bakobonga na mitema ndenge nini? Soki biso nyoto banga bango. Soki biso nyonso tozo banga bandoke oyo ba généraux oyo ba sorciers bakota réunion butu ba oluke seka ni bakobom. Policier bandoke ba réunion butu seka ni bakosala bo. Siko bato wana bakobanga munene ya nzambe ndenge ni. Fo ba yeba ke ata to sala ba complot na biso me nzambe azana bato na ye. Parce que nde to za boy penza général andoka vanda Hollande biso. Mais ko poser pe ba question. Tu wana ba kisi. Toi biso ndeki ndoki vandi ya wame. Uyo moto ya modele nini? Tibalte moto azana iloko na motema na yete. Azana sorcellerie te. Oyo pena nzambe azolobela biso. Okomona pe général bongilo motema. Aindimeli Yesu, a changé vie na ye. Le papa na lingi na landa Yesu en esprit et en vérité. Atiki. Aboyi lisanga ko boma wana. Nkolo asali ngolo. Bongo te. Nzambe asopa mawa ami monisa. Mais Nzambe a confondre ba trône nyonso ya monde. Ya makila. Tata na mama babomaka bana oyo baboti te. Olobi tango okoma mokolo bango nde bakosala nini? Bakosunga yo. Bakomema yo. Tala mindele na ba homme de vieillard mingi banyoko maka. Lolenge ya kokola pe ya mindele moko mabe. Mondele bana na ye me ya bango mama na papa bakomi kolo na homme de vieillard ba souffrir kuna. Souffrance, ça c'est soulager. Souffrance, bana ne baza koto na lix, ba okita ba omata. Biso, yanga papa, natikaye. Biso te, tala biso nkolo asopela biso bolingo, ya solo. Ndele ba biso kindoki na bango bondimi. Bo sangisi na kindoki ya ba africain, bo bete yango pat. Mélange. Souffrance. La nanga na prière. Oh, la vie passée, mawa. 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 Ponanini, la vie passée, mawa. Via banana nzambe mpasiye mawaye. Via basali na nzambe mpasiye mawaye. Via mboka na biso mpasiye mawaye. Okole zali nkolo kosala ye esengo ye. Okole zali nkolo kokata ye likambo ye. Motuna ezali la vie mpasiye mawaye. Pona nini la vie ya banana nzambe mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Via basali na nzambe pasiye mawa. Via banana nzambe pasiye mawa. Andoki mosala koboma pasiye mawa. Pouvoir mosala koboma pasiye mawa. Proposa mosala koboma pasiye mawa. Église mosala koloka pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini la vie pasiye mawa. Ambo simba kondima pasiye mawa. Ambo simba kondima pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawaye. Pona nini la vie pasiye mawaye. Moloto wasali nini pasiye mawaye.
Kimbango wasali nini pasiye mawa. Yesu wasali nini pasiye mawa. Petelo wasali nini pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. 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 Papa yanola bana pasiye mawa. Olela eleki mingi pasiye mawa. Papa kangola mboka pasiye mawa. Pona nini la vie pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini Congo pasiye mawa. Pona nini église pasiye mawa. Via banana nzambe pasiye mawa. Via banana nzambe pasiye mawa. Tolingi tomona loboko pasiye mawa. Elongola biso na kati ya pasiye mawa. Tolingi to vivre bikamwa pasiye mawa. Elongola biso na pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini Congo pasiye mawa. Pona nini Congo pasiye mawa. Mosala ya bato ko finga pasiye mawa. Mosala basali ko beta pasiye mawa. Basali banyo mingi pasiye mawa. Marte anyoko mingi pasiye mawa. Bato muindu banyo mingi pasiye mawa. Basali banyo mingi pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Pona nini la vie pasiye mawa. Oh, pona nini la vie pasiye mawa. Esprit grand redoutable tout cette puissant. Kati na pasi yotele makapo moni sankembo na yo. Kati na maladi yotele makapo moni saloboko na yo. Kati na kufa yotele makapo moni salise kwa na yo. Kati na kolela yotele makapo sekisabana na yo. Esprit grand redoutable, esprit force du temps, esprit miracle présent, esprit parole qui sauve, esprit victoire, esprit solution, esprit grand redoutable, esprit créateur véritable, tout cette puissant. Kumbama na SOS Nord Sud, kumbama na likolo, kumbama awanase. L'agneau de notre vie, le grand lion présent de notre vie, le grand aigle mystique de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Soit avec moi, soit avec ainsi dit l'esprit, soit avec ma nation. Oh esprit tout cette puissant, tous en a confiance. Présence na yo na ba armée na yo ekita. Présence na yo na ba solution na yo mimonisa. Présence na loboko na yo esala. Présence na yo etambwisa libota oyo. Ekangola ba oyo ya yo. Ekangola ba oba koyoka biso. Ba oba kondima. Ba oba kopesa yo motema. Nzambe na lola mimonisa na bomoi na yo. Armée na yo ya banzoi etambola pona kobundela biso, pona kobatela biso. Maloba na yo et sanctifier biso, et purifier biso, et pardonner biso, et protéger biso, et pesa biso nouvelle vie pour Nzambe. Tika mwana nyonso ainsi dit l'esprit azal invisible na monde ya ténèbres. Mokili sangani, bandoki basangani, bandoki na politique basangani, na mangomba basangani pona kobundisa bana na yo ya solo, longisa bana na yo, confondre bandoki, panza masanga na bango, panza makila na bango, bakutana na moto na yo, bakutana banzoi na yo, bakutana na pole na yo, parce que sol Zambe na lola akutana ki na pole na yo. De comme ça qui est Paul, de comme ça qui est évangéliste, de comme ça qui est apôtre. Tous à peine à confiance que l'isanga ya banganga Nzambe ya bandoki, ya Congo, ya Afrique, ya monde. Nzambe bakake na yo e panza bango enfin ba yebake oza Nzambe ya solo.
Et le plus grand miracle que nous attendons, c'est la grande délivrance de ces pays. Et c'est la confusion quand il y a d'adversaires, il y a des sorciers, il y a mokili oy. Confusion est là tabango, banzela na bango esuka parce que za nzambe. Ya bana na yo ekoba parce que za nzambe. Na pamboli mabota na yo. Au nom de la foi, au nom de l'esprit, au nom de Christ Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Zambe alola pamola bino. Kona lelo sukiwana. Lobby vendredi.